Coucou la famille, bon dimanche la famille, coucou coucou. Bah bonjour, bah bonjour, bah bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele, bisika bizubino, boboto, bondeko. Na katia mabota labino, j'espère que vous allez bien. Moi aussi je me porte trop bien. Vraiment, je suis là à votre disposition. Voilà, fais ça un peu comme ça. Voilà, coucou la famille. Voilà, bah, bon dimanche à tout le monde. Shalom d'abord, homme de Dieu. Oh, bah, pesibiso, maté à l'élo. J'espère que vous avez un mois versé nae. Biso to kangamaka na psaume 91. Voilà. Et puis, bobo to bonde qu'on a vendu comme c'est église catholique. Toute tendance confondue, bonjour, bonsoir. Partagez vidéo, bande konangai. Ba maman, partagez la vidéo, bo like vidéo et kozala bien ma casse. Bandeko bolimbisi naza pe kotala mouvement ya bana ba osakana. Bazo checker bango. Voilà. Alors bandeko nanga en tout cas bambote ebele bolimbisi ya na moi distraction ezokota mwa muke pona bana ba osakana. Voilà nazo checker talaraka. Je sais moi obligation muke eza kosala pona na kengela muke bana. Bande ko ngai so bomoni ngai lelo dimanche na ye ngande ko na bino mwasi. Na ye en tant que maman. Vraiment bino mo boyebi to boti bana siko to zape na bakoko. Vraiment oyo ekwei pona J3 nga tant que maman na ye en tant que maman na solola na ndeko nanga mwasi leki na ngai Christelle mwasi ya J3 to solola na ye ko solola na ye ekolamsa pe conscience ya bandeko na biso mususu oyo pe bakolinga bakena nzela wana e ozala bien te surtout soki bosali kombo na bino na mwa ba théâtre na bino na communauté to linga to zalaka vraiment ba bon exemple pona batu balanda biso. Christelle avana bandana koloma makambo o esali ngai pasi na nina la mso mwa conscience tango yo banda osala ba gag na bino na mobile na yo to ko chamwa ba exemple bit na ngo ezalaki nini ezalaki ka pona boko tsambongo na TikTok ezalaki pona boyebana ezalaki pona bolamsa conscience a communauté ezalaki pona nini parce que bande koloba mingi mibali ya poto eza bazaba stress mibali ya poto bazaba stress mibali ya poto bazaba stress bande konanga ba parole to lobaka nzamba monaka temso na maloba na yo mwana batu pe akokufa nzamba koloba OK na pe misaye kasi otikala siko sans stress to yebite yango bande konanga yebisaka bino pouvoir de la parole faut que prophétiser bolamu même na misala na biso o atangande na osala boy faut que prophétiser toujours bolamu pona nzambe pe apesa yo bolamu omoni eloko yo lingi yangwana yo ko prophétiser. J'espère tam sa bande ko salango na kolamsa conscience ya bato on ne sait jamais mais ceux qui penza mobile bande ko pese stress ayango bande ko manifester yango na théâtre ezama wa trop bande ko na kolala kolamuka to moni ndeko mobali J3 ebele pe bayebaki ete c'est comme ça nga pe bele bayeminga ebele pe bayebinga ite to moni ndeko na biso mobali bande ko bo like vidéo bo partager ndeko mobali yeyo na olakisa bino o bayebi ete yeyo to moni ndeko mobali akufi asili kotika biso akufi bandeko na ngai. Voilà. Ndeko mobali akufi. Ndeko mobali akufi atiki biso ka en place akufi bâtiment o pe bomi kaka yango. Omoni bâtiment wana nde ebomaki ye. Abande ko sala musala na ye bino mo boyebi nga mamala danoise kombo nango na kokaka te. Babenga ngom échafaudaire. Azaki échafaudaire. Voilà. Alobi je suis échafaudaire. Donc ba théâtre nae ezalaki vie nae quotidienne abanda ko sala ndeko mobali ye mibala poto mibala stress alinga bima lususu
anga bimali susu de bovanda ananda kute nde weekend eza mulai bwe na komona makambo da bima samedi dimanche lundi yoka feri yango mulai bovanda ananda kute o makelela bana de ngamona yoka na bota bangonga moko bana ngona bota bangonga moko yoka te ozokosa ato okuta na metre buga yo bosoli na metre buga bokuta na ye boni okosela ya na makambo boyi abenga moto beli bana ai bise ngate ke bokuta no za lokuta ozokende soki wapi yango wana poni lokuta boyi omoni ba mena biso akala bando sani bino bozaka na idéologie wa mère to koma na temps oyo zobela ngamba ba mère akala to changer ngo wapi mama mère akala sama ba to sa ila kilelo voilà bande konanga ndeko na biso mobali ye wana musala banda osala soki bali batonga chantier bakokangisa ba bibende eye ko sala ke na musala na ye wana a raté bande ko balobi akomaki déjà silisi presque na fait alongoli déjà banini ya sécurité mais abosanaki mo eloko monga muke alobi azongela yango wana les ont dit nde a glissé akwei ndeko na biso azali sute akufi mais eloko nasi nasalaki mission pour nango mais eloko na zongi ezali kolela ya mama tovanda kaka boye tomoni mama va chez maman, hein? Va t'aider. Où est papa? Le dimanche, la coco baza ba osaka na piscine, bazo pola dans bolimbisi. Alors deko na yeko mona vidéo ya maman ya J3 ndenga zolela. Na bandeko na basi, bandeko esalinga ipasi. Mwana mobali wana zaki fils unique na bandeko ya basi 4 bandeko na ngai Christelle tangu to bala botala kape ba famille omoni kazana e fils unique mama na ya tutela ka etolo mama na ya chela e motema ndenge ngana oya na olela na yoki pasi ya bo mama ngape na mwana mobali moko basi ebele na moni pasi la bi Christelle bandeko na nga Christelle yopo boti mibali to stika motema mabe totika motema mabe na yebi na ngai mama na bango modèle azolobela cela veut dire kalinga mwana makasi abanda ko benga mwana ne mingi acheki motema epa mwana na ye abanda ko tungisa mwana na ye azwa ki charge ba parents na ye to na yebi esala biso mabe biso to komaka biso basi to koma comme si biso nde mudu to boti mibali wana bali wanga na kamwaka mama memi zemina ya boti mwana na atangisi ba classe makamnyos yo yeko kuta na mwana na tamsu tangu mwana komi na ba 40 ans okuta ne tamsu na 35 ans tamsu okuta ne na 25 ans mbala moko bosani ma abosa na mama abosa na ba parents na ye abosa na bandeko na basi bandeko mema ye mwana biso mobali ka ye moko bazo chouchouter ye bakolamba bakati mo fufu babombeli ye abosa na bango parce que abali yo nde final a basi bandeko to sala bongo ponani tozaka mitema mabe soki ndeko wa ndeko mobile a aider famille na ye na moi un ka moi dire eko sala nini bokoma kaka boti atala na obana na ye lobi na matina ba life boke basi musu baza ba veuve noir baza ba veuve bandoki basala ngo na ba famille na bango bakoya bakomata na ba TikTok bakopesa bino ka conseil ya mabe basundolela bango bibembe basundolela bango yeye bolanda ba conseil nyonso te eza malamu te bandeko nanga. Tu ne peux pas négliger na que famille mobile bazana ba caprice babandala msuko lingote bako figa yo bazomona ka ozo sala biso nyoso tozo subir yango ndenga na vandeli bino boy tozo subir ba kilo ya famille mobile bamsukutu akolobisa yo te alingi yo kutu te ata telefone obenga ko yamba te mais ezate kelelo na souhaiter te ke likambe kwei na kobenga ye na kotikela voice ayoka te kokoma makambu na ye soki bako répondre te talinga te mais nga soki nazala ndeko na bango ya buto ya moi na kobenga famille na bango ata moko na kati na bango ayoka ngata cousin na bango moko boye akoyoka ngata na Suisse na kobenga
Akoyo kanga pina lobi, hey, mama nini? Panza likambu boye boye. Mais okoyi ko balinga nga ite, o mi vandisi. Mama benga, azana mukanda te. Abo be sali nini? Sali nini ndeko mwasi? Trouble yango ya yo, ngaba mso bazolo bazana dépression. Dépression ya ndeni bandeko nga pe yela kabatu. Ça veut dire que vous avez déjà un problème dans mutu. Pour nga na mona te ke mobali na kufi na kaya bongo, dépression loka liboso kuto o yoko sala ke oko benga famille na yo ya mobali. Ozo benga bango ko tumba ko lobaki ya pema. Muke bengi bango botala mwana, botala ndeko na bino, na sali nini atikanga boye na bana. O banda ko tungisa mama wano banda ko benge tango nyoso. Mama tala, tambela mama sambela, mama likambuni. Me bino kaka binemi na ba famille ya mibali. Neti bino boko boti bana mibali te, bande ko cycle ya vie et tourna kaka bo. Ezo tourner. Mais il fallait bon longole pe pantalon oiti. Parce que moninga dazo sokola kuna na mai. Kena ko checker bango se pardon. Siko ya ko sa ndeni. Bande ko bolimbi c'est distraction. Bande ko nanga. Toyoka na mama. Parce que naza vraiment bano bazo distraire nga makasi. Toyoka mama Toyoka mama. Bande ko boyoka mama. Et sali pasi. Mama elamba mama lati eza elamba ya J3. Bango balela bongo. Azui ensemble J3 tika azui alati ango azolela pona mwana na ye. Toyoka na pasi ya bo mama. Ngana yebaka te ba mama musu bobotaka meneti boboti te. Sobe na yebate sobe bobota na ba césarienne ba tshaka bino anesthésie boyoka pasi ya robota te. Sobe bomema bazemi na bino bozabata maboma boyoka pasi te parce que moi je ne comprends pas maman batu notre maman mobile na nga bande ko mobile na nga ba fana ndeko na bango ale lelo soki azate ngana kangi biloko na kangi mbongo bande oboko yoka ngote. Parce que wana so basalongo balila bakeba kosenga makambo. Nous sommes ngo po na gagner nini. Nyoso mokili ko tikala. Christelle tala mobile non dia bande ko lata. Bilamba la nous ba tirki soki ya ba solo. Mais atiki yango. Eko ko interpeller te ke eko za la penga ipe na lali na lamuki te. Pourquoi? C'est quoi mobile na sa la famille mobile ya moi si bongo. Est-ce que ko sepela? Christelle yozaki mutu moko boye. Il fallait que tu zela tango bengi mbala moko ebisi mama na cheli bino mwa 1000 na compte pour nos zangi angote Christelle ozangi mbongo te mama na che 500 na che no 500 tota na ndenge zokende tota pende ni batu bosunga biso na poto na ko baksela bino le msu batu bako yakuna mwa café mwa ti Christelle obandi ko rejeter bango bako sala ebemba mobile niko zo valeur na kisasa ndene bandiko boko yoka ngai cotisation bosale la J3 bozwa numéro maman bango botini la maman bango mbongo bo pesa Christelle elote bo cotiser mbongo yoso bo cotiser J3 bako kunda ye na l'état bako kunda ye bien batu bako bakisa mbongo muke moi sina société wana eza ya bango ana mbongo bino bozo kanisa ya botindi la maman wana bosala nde bosala ki maman Jani yango batu ba théâtre bazo balaka basi moko ya mabe Christelle na biso soto okela ki o mawa ndé na bande olinga couple na bino ne kati boza tout exemplaire na bande ko envier yo nyo soza mobile na yo biso to za moko boye mobile ake 3 mois 2 mois azate ake ko sala musika mais yo tout moment ola mukaboza na ye ozana boza na ye yango balobaka ko envier za na ngona tina mote tala ndé bazali no nzoka na courte joie mais tane to bande ko sepela tane to bande ko komona ngoke eza penelo mo ya malamu bande ko sali pasi esali sengote komona mama zolela boye to yoka ena ngai mama ya situma pasi eza na mutema nanga ngai kaka ndeni nazoyoka ngo pona bombi mwana nga 9 mwana libili tina nika bibi mwana nga kufi na yoki sango kuti ya maladi te Bruce mwaka bon mwana kufi na moni video ya kufi koyela bite na moni video
bakotisele na morgue te. Donc jusqu'à présent nous comprenons des années. Si comme moi si atiki Christelle okobenge boye azoya ma téléphone te docteur apekisi ye asi ma téléphone kwa pikaki crise mais ben interview azo sala tout tala na TikTok yene mila koko kitsanga motema na kotina audio sans réponse nazoya bate eza nini mwana cousin nga aza kuna aza na Bordeaux il fallait koma kuna bakutana bango basolola basa lokola yazo simba téléphone te yalandela makambo nyonso comme ça pesa nga suite baboyi ko pesa ya adresse po banda ki adresse wana zo pesa mate lobi na tongo na meki bona ju Christelle be careful Christelle yebisinga zo kende rande attention vitaki ye mais muyeke azalaki na mikanda te et pas zo kende ya yebite ngabi ndeki ni sokolekala kona yebisanga mais ye pesa nde fisson adresse nazo pesa adresse sikoyo kaka apesi te akei pa bengi te to bengi ezoleka te nazo comprendre au juste ezani ngana sina perdre nasaki na lisu nanga moko wana na boti bana nanga basi mobali moko kaka wana onga na sala ke fora koma tina niveau wana ouais mama ko ba ndiko na basi bazala bien ngai moko pena zala bien lelo ngana tikali na kombi donc nazo ba kutendeke na ko expliquer te. Alors on a fait suite ya matanga ya mwana nanga nazo zwate na ibisaki Christelle na audio oya kufi azalaki mwana na yoto mazaki mobali na yo soko mobali akufi makambo ezalaki ebele linga to solo kananga nga naza sima na yo potikali na ngai moko ndoyi na nga po bobotelenga ndoyi na baleki na nga na kosepela bana wana bakola malamu tamuso bakosala nga kutuma kamukoleka oyo papa na bango alinga sala amen mais Christelle azo comprendre ngati na komi na likanisi sikoyo bazwa na bango ebembe wana bakunda na bango basala na bango nyonso bango moko lokola bango bato babotelaka nga mwana na ngai bango bato bakomiseke na poto ebembe wana ekoma nango ya bango na kotuna lisusu te mpe na kopekisa fiction akende kaka lokola camarade basala nyonso bango kosala bakunda basala muto apesa ngai kutu suite te pona sina perdre na eloko susu na korekipere te pona mwana nanga na suki wana ngane mama ya J3 bandeko soki mama koma tine etapa boye bato ebeye bazoloba mama ngo lokoso mama ngo azosaka boye mpona mbongo congolais tokomaka mitema mabe boye tokoma mitema makasi boye yaya obali mwana bato obali mwana ya bato soki pe yo muto balaki ye lokolo balobi aza na mikanda te soki ye muto abala yo bino mo boyebi lelo aza te to bande kosolisa mama bokilo te ata bozaki na ba problème komona modèle mama bokilo azoloba comme si bozaki na bino na ba problème na mama bokilo te mais eloko nini ekangi yo nana ngo azopesa conseil ya mabebo e Christelle opesa mama bokilo compte rendu te oloba te ndenge nini docteur anga pekisi yo apekisa yo pourquoi ata docteur apekisi yo pona kopesa compte rendu kopesa toboyi te yo poza na maloba ebele ya koyebisa bango te corps bakangi yango kuna l'état azosala musala na ye mais soki omonika batuni yo question o répondre mama pe aza na dépression mama pe akomi dépassé bato mosusu bazoboma ya miso ya mama eza te bandeko boza liboma ma ya miso ya mama eza te bino boyokantika nyonso fo alelaka akwei na mabele boyebi pasi mama azosala na kolela kutu ezolekela ye azo comprendre te eza lokola aza na hôpital pasi ya kobota ekangi yo mais ozokoka na yo kutu te ozokoka te kolela okomi kaka donc ozoyeba te nalela ou bien nalela te. Allô, pardon, hello, no, Emma, ça dit, enlève les pantalons, les pantalons. Oh, comment tu vas entrer dans l'eau avec les pantalons? Non, tu n'as pas de... Viens un peu. Attends, arrête-toi là-bas. Va chez Samuel. Il va te donner les sous-vêtements, tu vas venir danger avec ça. Va chez Samuel, ne viens pas entrer, tu vas entrer dans les caméras ici. Va chez Samuel, ou bien maman, tu dis que tu veux nager. Voilà.
bandeko bolimbisi bondimelanga ka bongo lelo dimanche bana baza na aussi ça peut kalater bandeko eza pasi nazo comprendre peuple congolais te bozotia ba commentaire mama longwa kuna tika Christelle Kimia mais Christelle ataza na nouvelle nanu te mais asolola ka na mama zala Kimia mama zwa moi quelque chose yango yo bovanda na matanga na opesa bino ka suite tika téléphone no polele pesa tande kono moko azoyamba azoyoka ba mama pourquoi qu'on négliger mama batu na tanga pasi boye azana nouvelle te jusqu'à ce que aye kolela na famille TikTok basunga ye ale bozo condamner mama na si basi belo ba matanga na ba YouTube o ba chaka ba commentaire ba bota te ou beso bobota boza bandoki bolanda ba mama ebele te ba ya wana ba bomba na ki baza ba veuve te ba veuve ba lia ba mbonga famille ba pesa te passport be careful attention alléluia Nzambe nanga attention hein s'il te plaît attention tu vas boire de l'eau là-bas dans les piscines hein? Na mutanga chela ki bino piscine ngoya ye moko ko kipe bino. Alors bande konangai vraiment tu as fini. Tu veux plus. Allez va dans la maison avec ça. Oh, ne viens pas ici hein. Tu vas entrer dans les caméras. Va directement à la maison, va chercher maman. Tu as froid hein. Eh tu as froid hein. Va chez maman vite. Va dans la chambre. Bande konanga. Eza sengote Christelle. Ça la collaboration na famille ya mobile. Place nyonso yoko kende. Bazalaka mibale. Nini yango zo bimila biso la brune boy. Okomi la brune na liwa jani ou bien deni. Et puis ndenge nini ozo keleta ko tia fleur te. Et puis si mobile ino akufi. Kende ko tia fleur. Oza na poto oza mwana poto akala. Olobi na mobile no bovanda so 14 ans. 14 ans na mobile no azala sans papier. Soki papier ni obanda ko yebisa mama e. Soki bande ko solo ba mama ke nazala ba problème bando sala dans les noirs. Le bande ngwana. Mais moi mobile 14 ans na yo sans papier, Christelle ozoma ke biso to kobetelo maboko. Ça veut dire que yo to zali mwana mabe. Bano yo bota na ebo déclarer ngote. C'est vrai que to botika na muto déclarer muninga zui papier. Ya zwaka papier te pourquoi? Soki réellement za la papier te. Et puis ndenge nini moi muto akufi. Ba photo ezo bima batu bango moko bake ko luka immeuble wana. Mais oyo yo moko na bandeko na yo ba accompagner yo monaki nani te. O monaki mama ya nani te. Ya Océane ex mwasi ya JB tangu mwana na kufi atelema kokufela mobile na kokufela mwana nini ezaka pasi makasi ezaka mwana pono mobile kozoba mibale no mususu OK mais atelema akei ti place mwana na tie fleur batu ba ye ba accompagner ba tie ba fleur yo siko émotion ya yo ya ndeni tango ba filmer on a ki di ba wana ozana ba sil na ona misu ozana bien zo vendre zo solo zo expliquer makambo mais pour expliquer famille à mobali on lobi que docteur a expliqué sur simba téléphone cela veut dire ko kanga maman na ndoki banda kala va mama va te porter va là-bas na muno kango zo lo bakutu ngana zo va chez maman. Bande konanga. Christelle osala makama mabe bo like video bo partager comme il a eu. Moi si nyoso mobile nazo bela na tango azana AVC azana hôpital aza pemena kufa boy na boy. Yeba ka mobile na yo soko mobile ya kufi bazongisa mutu na famille. Famille na ye mutu ko décider. Bino basa poto bokoma balisi ba mindele boye makambo mususu boliko s'intégrer te bolia salade boliko lia salade te mais soki komi kaka fufu makoso mais soki komi makambo ya bongo komi intégration mnangai mndako zo assurance bana bazali boye na boye bonso bana bazali koko bana na ko lia te yo moko pe un jour okoma koko botu na biso tanto ndenge to mona ngo to bandi ko mona ngo OK biso to bandeko kanisa boye te salama te bokeba to okebisa bino Christelle lamuka
la muka o sunga famille wana na ata soko pesa bango mbongo te tika ndeko na bango moka mobali azala wana basa pe kutana bandeko ngo ebele te moko ka ya mobali pesa adresse aya wana alandaka azolanda azape na Bordeaux ko umela te aye ayoki moi suite akei na ye akei ake ko mona place mwana koyaki atie moi fleur akangi ba photo atindeli mama na ye ngana zoyeba te Christelle yanga na koyebisa biso eloko ni ezosala oke ozana contact ya famille yango te yeko yebisa biso ta musuto koloba ah ok famille wana baza mabe ata baza mabe ndenge nini Christelle o ezaliwa mama ona komona su mwana na ete poni bilo bolinga kaka et puis si azokufa mwana naza na ba coutume na bango baza na makambo na bango oh mama bokilo ko sunga yo Christelle sala lango boy landela ngo boy Christelle tela mwesa mangwau chaki teti ye wana ke bala mobile mususu lelo mwesa mangwau akufeli su mobile mobile keba Christelle oya olata libaka le oza déjà divorcé na libala liboso bota bana oye ko bala ndeko mobile akufi lobi lisusu okobala to tangelo pe mibali kana maboko tokotangela yo omoni tokotangela yo eza kitoko te en tout cas bandeko langa epesi penza esengo te ozo comprendre Christelle tande bozaki na mobile tala no bimaboye ok tala nozo kendo ke anniversaire attention à ko ni okela ote sirage te na bale no nganga ta ote sirage te ça va bien ote sirage te Christelle azaka bien moi c'est ma mère botala ba théâtre azo ça ata ferie fo bimaka Christelle no sala ko ote saba de mai yo kaka ibala pote mbala stress lata siko no sata ote saba de mai kama ina ombe ko si bosto ko kwani Nata fait rien pour bien. Non, ben non, quand elle est so ça veut quoi ni donner ton vani be mabe franchement na ko so bi mabe yo franchement na ko so bi mabe et non mantima o ela mantima iloba maman to ko changer son son de match ko de tant maman na yazo mona ba vidéo mwana na eboye boyebi passe zo sala mama Christelle soko yo kata mama la danoise yaya dosé solo na bango yo remplacer na minute yo ndo komi J3 mama pa lobi Christelle toza la momoko Christelle osambela raté yo ndo pesa biso bagaga toza na jeûne prière tolia ka na pokwa siko bozala na motema na ko limbisa te ko sambela ngo komaka ya mbebo ko sambela ngo komaka ya ba théâtre lelo dimanche tala nde boke église kufela mobile nde to ya koyeba ba veuve noire ba veuve mitema mwindu mitema mabe ngai nazana tena likamba okote la Christelle wana te parce que mama wana mwana na ye mutakufi mwana na ye moko ya mobali moko na ba atika na bana na ya basi bandeko pona nini ko sala boye to yoka grande sœur ndenga zole la Christelle fungola motema makambo zo sala ezalaka te bota to kana to ta siko na Facebook awa botala nde grande série azoloba boyoka botala ba grande sœur ndenge banzulu katala boze botala bomoni bino batapoto nde boyambite ya mabe J3 kolata kobenda beauté bota yana ça J3 tozobenga e bapela zo refoulé bapela ko yamba biso te loko te donc tozo comprendre position na yete ndeko na mbala bimi journaliste na TikTok tozwa numéro na yeso to na posé loko to tout na pane lobi to pesie ba mesto zaki na ngoya ndeko na biso wana fala azwa adresse akoma kuna na koma dans quelque temps na rappeler biotina lelo de tozo mona clarté to yebité to sala nini ngai ya bala teni mwanza numéro 2 na mayimbi quartier libération arrêt interface famille ya J3 eza na avenue mwanza na arrêt interface so kitikaka na arrêt interface no le so leki masambilo tunika arrêt interface ezesika kubunga de te to sala ni to ko lokwa bazo batozangi ya koloba suite moko tozozwa ezate donc na yebité
yango bata réseau basunga biso bayebi bazana ba niveau makambo na bapo biso moko tomoni esika tokokende te tosuki toapi na moto tobotami basi 4 mobali kaka moko tozalaki noko bana ye wana ke mosusu aza noko bana kaka ye moko ye wana tozalaki ne tobotama basi mobali kaka moko wana wana nabengi Christelle nazo grande sœur na ye natunde ndenge ne Christelle nazo benga ye azo yamba ngai te natinda ba audio sans réponse azopesa ngai bato bazoloba o société o mbongo mama a mbongo eza te po J3 azalaka na mikanda te aza kosala mosala mokanda ya mutu siko awa na poto mutu akufi eza mutu wa mokolo mokanda eza J3 te donc eloko eza te ndenge eza wana kutu mwasi ofa kende kosamba esike nga naza na posa mbongo to naza na programme ya matanga mwana na nga naza na posa mbongo ekoremplace mwana na nga tini bamasolo ya mbongo tini tolingana za na posa bana posa information na programme na mwana na ngana na zobike na mambo na ukena ngo na tukomba ko batorezo bosunga ngai mama J3 na koya kokufa na te ata image ya accident ata lié o esalamaki ke makila yango oyo tala yango batende bakozo na moni eloko moko te biso bazoyeba nende toza na image ba photo tozotia wana eza ba photo ya publier déjà ya azaki en vie ba photo ezolakisa ke mutu ye ya kufi eza te tala ba critique nezoleka na TikTok bato bazokoloba na bango biso nde bafamille na ye biso ye baleki na ye tomoni liwa ndeko na biso te ni ezoprouve biso mpe yake wi akufaki elo ni ezoprouve biso mpe yake akufaki to mpe akufelaki na place ya mosala mpo tomoni image ya liwa ya place ya accidentomoteake awa nde esika akufelaki eza te donc bosunga biso toza moto kolandela biso te bosunga biso mpo toza ya kosuka tovandika boye tozoyeba te jour nini makambo ekosalama ekolekela ndenge nini donc tozoka boye toyebi kute toloba nini esalama lelo te ya bozana bordoke ekotala bango ata na bana tomona bango donc toperde ndeko toperde bana toperde nyonso tolinga bongo te bosunga biso bo TikTok bosunga biso kopesa numéro na bino ya telefone na Selembao na Selembao arrêt interface avenue Mwanza bosunga biso numéro 2 voilà bandeko na ngai bandeko ya J3 na kati ya kisasa bopesa numéro ya telefone na bino bata mitema malamu bakobenga bino bandeko cotisation nyonso boli otia na J3 bopesa mama na ye makambo wana eza te bana poto jani atika bana na boyoka mokoni bakufa nzala bana na poto leta azwaka bana na charge mais bandeko ya J3 mama jani nani azwaka ye na charge lelo atikalaka bongo na nzala na ye bandeko na nga eza kitoko te makambo communauté toosala toya mitema mabe boye ngala nzocomprendre mitema mabe yango nde tozokoma nango te de plus en plus bato bazokoma kaka mabe nga quel que soit problème bandeko na nga quand il y a la mort il faut réconciliation ekota il faut bokotisa bomoko bokunda mutu wana kimia bato ebele bayaka kosala bamatalana ndenge mpe J3 ngo azalaki kolata na mwasi na ye mais ata la famille pasi mama pasi congolais azobenda bote azolata boye na boye ndeni mpe famille yango balia yo te mosu mpe bato balia na kati ya famille na bino kaka yo ndeko wana kaka bandeko nono mpe balia yo babi nonono oyo mpe eleki alekende ozolakisa naza nango naza bien nalata kitoko me baparent na yo bamama no batata no bakousin banzala oliosa ata mo eloko moko bien na famille non il paraît que basombaki ndako na bango J3 asombi ndako na mwasi na eza kota bakinkole basi batongi makambo nyonso esili eza nango mabe te eza organisation couple na bango mais tika quand même mama azwa bainformation toyebi ke pour le moment formation eza te parce que corps eza nanu na l'état bakopesa yango nsima be yo sololaka na mama kende place yango tia flair tindela mama bilili
zalana ye mama bakoko bangoyo bana no bangoyo to moni bana ba TikTok batu bake kuna ba filmer bana bando mama mona bana la ye bakoko ne na ba TikTok donc tant ba kokunda J3 le yona famille wana okata kitoko te la brune yo pes place aux ali na si rozong ça déjà relation na famille wana ya ba jani ba solana bana na bango bandeko famille bakata angote famille bakata singa na ngote lokwana okati na ciseau ata bo lobana te mais na tango matanga ya ata ya no lobisaka te me yoki akufi okokende leki no lobisaka ete yoki akufi okokende okolela kaka mama na yo lingaka ye lisu te ata soko yoki okokende okolela oko regretter kutu pona nini akangisa mama na ngai nemi pona ndeko soisa mama na ngai te ya toza bapaya nyonso kotika la J3 tiki nyonso Christelle pona kosukisa ya biloko nyonso ya J3 ezala sapato ezala nini kanga yango après makambo nyonso kosila tinda yango na famille na ye bateka basala o bakosala tinda ngo kotikala na eloko te même sous-vêtement ya sika ya propre ya nini oyo nyonso moni sokola kanga songisa biloko wane kende ezala yo mto sombela kiye mais du fait ko kabela kiye pesa bana na ye bakolata na bango kaka to ana poto ko sombela bango kabila mana Zara oko sombela bango po za mwasi moko courageuse oza déjà na entreprise na yo na été sur entreprise yango pe ko continuer ngo oye bomi mutu na ebité et ozalaka yo mo mutu kotala soko continuer eza mbongo na yo eza vie na yo mais en tout cas nga na kondima te na mwasi moko te ke babokilo balingaka yo te ba famille balingaka yo te mwana bango kufi okange bembe okunji yo moko osali bozwi bambongo nyonso bakofuta ozwi yo moko. Moi je n'accepte pas ça. Basi yona bazana bango pe bien te bazana bango malheureuse bazana bango malamu te ba oyana ba réseaux sociaux ba osala bilo ba matalana basi ebele basala ba acte wana mais otala bo bazana bango bien te bazana bango ne sengote parce que tout se paye ici-bas. Quand on a relation na famille en mobile parce que yo za na relation na famille na yo tinda famille no na Kishasa ba kende kokutana na ba famille na ba solola ba sala matanga ba kende de temps à autre kota la famille wana place matanga ezali même famille na Kishasa bazo kende te Christelle bango pe ba komi na émotion donc bango pe ba ko tension so famille na Kishasa pe bango pe ba okoka okete ba ko tension cela veut dire que yo bongsaka famille na yo. Et puis ba couple belé ba bongsaka famille en mwasi famille mobile ezaka perte kitoko te bande onanga ngana osepia nango te il faut ezala équilibré famille faut ezala équilibré bande konanga OK na famille mobile oyoki malamu OK na famille mwasi oyoki bien ndambo wana bozana ngo 100 wana bozana ngo 200 na bozana ngo bokabolaka na ba famille batu combien ba oluka mabala te pe bozwa mabala ngo ba comportement ya mabe ya modèle boy kitoko te telande ba famille bazolela en tout cas bande konanga na suki wana pona lelo nzamba lola pambola bino na banda kuna bino oya malamu na video oyo zwi oya mabe obwaki problème ezate mais yo laike bozo ba like komo kita lisubu epoane ba like komi muke fina wana like mutu moko kozwa conseil oyo ekosunga yo tamsu yo bota pe bana mibali o sepela yo un jour babwaka yo bolela lokwa mamoyo atoza na poto awa na mwana mobile yo ka soki mwasi akena na hôpital alobike mutu akota te batala te okotala te mama okotala te soki mwasi a décidé moi nazobela na kati hôpital alobike docteur nga a mobile nanga mutu akota te mama okotala te ko encourager biloko bote na poto bana nga bana poto bana poto mais moi na mobile ya beli moi sina lobi okotala te corps bomona te boko mona pe lokote. C'est la femme qui va décider. Alors photo ça la rappelle bien na ba belle famille na biso yo pe mama bokilo zala malamu na mwana na mwasi ya bali bino bande kwa mobile bo zala rappelle malamu bani kongane na zabo na tikala ko swa na tana belle famille na belle sœur mon côté o mwasi ya nanga bo tuna bango ba yebiso et couple ya mwasi ya bande ko nanga etali ngai te ngai kaka boni boza bien bana baza bien esil o baswana ki o basaki bo to beta na kutu masolo na te ngana obenga jamais
mobile na ngai yaya na ngai na ibse makambo leka pa mobile na ngai na oloba te ye pa abete na ngai ba obete na ngai pe masolo moi si na yete bozo comprendre tozaka toujours bien et ça bongo poni bikota kota ba mama bokilo pe bino moko e mo bikota kota tala siko ba sort mais biso basi tozaka mitema munene foka kolimbisa parce que comme liwa a bon attendeur salut tozo teka ba mapangu bande kunanga na zone entiele mapangu ya bien cadastré tout et tout en tout cas au niveau comme propriétaire na Congo n'hésitez pas yaka kosomba lupangu na yo ezala kitoko makasi na prix ya bien en tout cas to tekela yo yaka kosomba lupangu après toza pe na site de rencontre na biso ozoluka mobali ozoluka mwasi n'hésitez pas yaka site de rencontre ya bien mibali ya malamu basi ya malamu na kosangisa bino bokobalana bokotika la kobosana ngai te live together ne tombera jamais benga mama la danoise na 00 44 74 38 03 16 23 Ozuigai tosali akopa bien voilà botika la malam à bon attendeur salut en tout cas conseil o ekota bino bien et soit bino na pete Christelle Lamuka ozo loba ozo lia ozo mela pesa information na famille à mobile point barre tolingi te toyoka au gauche au droite ezate pesa information ceux qui posent na moyen za na mbongo tindela bango pe kuna basala matanga oyo nyoso koyoka mongonga la danoise ozana besoin otia main dans la pâte pour na famille wana benga mama tindango na Congo kuna a bon attendeur sali ceux qui peut moni que Christelle moyen kozala ke corps wana kende Congo mama na ya botika mwana moko tinda corps wana na Congo ezonga na maboko ya mama na ye. À bon attendeur, salut, bye bye, bisous.